CPP TV officiel. Merci à Madame Charlène qui a pensé à nous. Donc merci à elle. Émission sans polémique. Bato bakanisaka émission mpo etalema, faut polémique ezala oyo alobaki, asalaki, non. O matanga papa Gweli kutu bazongisi boye. Eh, te, sans polémique, on parle de l'amour. Je t'encourage, Béni, continue comme ça. Eza bémission ya bien. Eh, baémission lelo mpenza oyo motu nyonso, na papa, na mama, na bana. Na bana baolanda, bazwi temps, bazwi, babendi, batire baconseil na baémission. C'est comme ça que ça se passe. Eza te kaka ke afingaki, alakisi nini boyeboye, non. Na ndenge mpe monde tozokende, sukasuka bato baotikala bango bapolémique, ekóma mpenza kosériosité na makambo nyonso. C'est déjà encourageant, merci beaucoup. Donc félicitations aussi, parce que les questions, c'était vraiment te préparer ba question te nde ezalaka avant émission préparer, et puis totuna question, mais non, c'était, ça sort comme ça, ndeti kaka nde tosala improvisation, hein? Action, ojouer boye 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 boye, c'est tout. Mpe so baparole te, obimisi nyonso. C'est ce qu'on a fait. Merci à vous. Merci. Merci, c'était wow. CPP TV officiel. Na part nanga, premièrement, émission mo wow ezo portele bato un plus na bandako, na bafoyer, parce que ezaka émission moko te ke ye asalaki boye, ye kuna azongisaki boye, de bandali kuna bakangaki ye boye, bazongisaki boye. Baémission wana eportelaka bato ba un plus te. Baémission, moto avai na ndako, aza marié, azwi un plus na ye, eteyi ye, aluki Nzambe mpe. Donc nanga nako baémission moko naoloba eza ko église. Donc eza ko église. Donc continue kaka boye, bocontinue kaka boye. Na osenga na chaîne, bokotya bozoba te, oyo polémique ozo, non. Bocontinue kaka boye, na bokeli bino vraiment bafleur, ekende liboso. Nayebi ke après une année, après 2 ans, baémission makelele esila, bato bakokoma nde oluka baémission boye. CPP TV officiel. Parce que moto avanda, nalembi bango mpe, bango kaka kisasa kaka boye. Donc moto akoma nde maki te, te, émission malamu ozalaki. Baoyo baosala ba 100K, ba 200K mpona baémission makelele, lobi bakokita na ba 1K. Baémission ya kimia nde yango nde ekóma na ba 200K, na ba 300K. Alors monde ekochange. Donc mpona bino nde bayoutube ya bato ebele ekochange, baémission ya bato ebele ekochange. Alors kotengama te, zala kaka na position wana, continue kaka na position wana. Asengi Nzambe apambola bino, afungola bino baporte, bavie oyo bomonaka pa bato. Nzambe oyo tosambelaka acapable ya kopesa loko, aza capable ya kopesa, amemela biso na chaîne na biso. Amen. Apesa biso bavie moko oyo biso mo tovanda, tolobi te Nzambe azali. Donc Nzambe alakisa grandeur ne na kati ya site oyo. Vraiment na déclaré na site oyo prospérité, na site oyo na déclaré bénédiction, na déclaré succès, élévation, baporte efungama na site oyo, bapartenaire bauta monde entier baya kotia ba implice na site oyo. Maloba oyo etikala sele tikino mokolo eza mokolo ya te. Papa Trésor, betelanga na lisolo. Sikoyo tokoti sikoyo na oyo etali masolo na biso oyo toyeyi ya love story. Bokutana na mama Genèse wapi? Nayebaki kaka question wana ekoya. Ezanga te. Émission love story, biloko wana surtout nayebaki ekoya. Bon, tokutanaka na tournage, ezalaka na tournage ya Fani Masudi. Nalandaka collègue nanga moko mpe réalisateur, papa Koye Michel. Yango alobaka maître Fage, ngam nalingisa bino. Naye na tournage, esengaki moto aprie. Bon, bayebi nga lokwa na naza serviteur, basengai nga na prier. Na prier, esi tosisi, tovandi, mosala ebandi, tosala mosala ka nde ezalaka. Namoni mwa mwasi mwa azolekaka lekaka, azalaki vraiment social. Bato baza ebele, mais si tu as, oza na posa ya mai, so osengi mai, ye moto akendaka kozwa. So osengi sucré, ye moto fakende ozwelo sucré. Bon. Peut-être pas déjà akangaki yo déjà. Bon, nayebi te, atuna ye. Peut-être akrakaki yo pa cible, amoni awa nakanga ngolo na ngai te, parce que bato surtout banda osenga eloko wana, omoni. Ozalaki yo moko te, oza kosenga, aza ebele. Batechnicien tozalaki ebele, bango mpe baya basi bazalaki ebele wana na troupe na bango, parce que aza actrice ya Fani Masudi. Bazalaki ebele wana. Bango omoni bisika bénédiction na yo ezali kosanta, eloko moko ezalaka kati na ebele, etindatinda oyo moto mosusu okoyebisa, epesanga mai ya boyi, mayebi te. Ntango mosusu na nsima mai wana. Élévation na ye moko eza na kati wana. Bon, azalaki fille moko boye, soki osengi eloko ya telemi, ake kozwa telemi. Mwa mwasi yango aza social bone. Naye kosenga ye, elakisanga tablette na yo. Azalaki na tablette yango, natali bafoto, omoni foto na motu boye mpe ezalaka différent. Natali bafoto na bi, oh. Oyo na oyo ekokani te. Oyo ye te, nalota ye na ndoto. Nasenga numéro ya telefone mpo tokomi osolo na telefone ti malembe tokomi oyo tokomi lelo. Sikoyo mama Genèse, relation na bino ebandaki ndenge nini, relation amoureuse? Vraiment, déjà nga nakoki kofungola déjà de le début wana kutu yayeba te. Naloba yango mpe jour ya mariage, namonaka ye na ACK, baleka ngai na ACK, aoleka, natali ye, naseki, nabi: "Oh, garçon bien, akoza mpe mobali na ngai." Naloba par hasard, sans koyeba ye. Oyebi ye te. Wana ntanga na IEC, nakoma déjà na deuxième licence na 2014. Je me suis dit: "Wow." Nameki oréfléchir, ah, naloba eloko moko ya bongo te na ndenge. Sikoyo lere omonaka ye jour wana bozala na tournage, oreconnaîtraka ye ke ye wana ga? Bon, si je vais encore repromettre, c'est juste rester fidèle, rester ta femme. Olingi fidélité mingi. Voilà. C'est que mwana mibale, il faut opesa ye fidélise. Rester ta papa femme. Papa Trésor, otala ye te. Natalaki. Il faut mpenza ewuta mpenza. Tu sais que je t'aime plus que tout. Tozongi jour yango. Tu sais que tu es ma force. Tendedede, nga mpe nabakisi. Nalembaka na sapuya epa na yo, je vais continuer toujours à le faire. Tingan. Je n'ai pas des amis, c'est toi mon ami. Et je t'aime plus que tout. My God. Parce que mon père et ma Plus que mon père et ma mère. CPP TV officiel. Jeunesse Lushiku, Mon amour. la préférée des grands T. Oui. Oyo nakoloba, zalaka oyo ozali. Ya mibale, Nzambe nde aleki nyonso. Ya misato, otikala grave na motema na nga, otikala kolongwa te. Allez. Eyo nazoi matoi ezopasa. Biso tolingaka koyoka, mwasi alingaka koyoka, alemba koyoka te. Je t'aime, na olingo mpe na continue kaka kolinga yo. Nzambe nde kaka aza nyonso. I love you. Voilà, eyokani. CPP TV officiel. CPP TV officiel. Mbote balandi CPP TV avec Mama Charlène, la plus posée, motema ya Kunzi Bilele. Boleli mingi, bomona biso kala, toyoki ba plainte na bino ebele. Lelo toye lisusu na émission na bino oyo esepelisaka mabota, ba couple ebele partout dans le monde na kombo ya Love Story. Lelo nayembeli bino couple moko lisusu formidable. Boyebi biso CPP TV toreservelaka bino basurprise oyo esepelisaka mabota na bino, elongo na émission oyo epesaka batoli na mabota, baréconciliation, biloko ebele, baavantage ebele, puis baremarque na bino. En tout cas, ezalaka toujours le bienvenu. Lelo nayambeli bino couple moko formidable, couple ya papa na biso Trésor. Nalingi bango moko base présenter sans plus tarder. Bonjour papa Trésor. Bonjour. Bonjour maman. Bonjour ma bénie. Boni bino? Grâce et grâce. Ah, ezomonana bino mo bosentir en tout cas ya grâce sur grâce oyo nyonso ezomona mpenza ngolo ya Nzambe ezosopana. En tout cas, papa Trésor, tolingi bose présenter. Papa Trésor, pesa kombo, bato bazolanda, profession na yo na ya juste ya mokuse. Ngai Trésor de Bandal. Trésor de Bandal aza artiste comédien, aza réalisateur, caméraman, monteur, akomaka bafilme. Mosala na nga kaka yango wana. Oyo etikali mosusu, toyeba ngo na kati ya émission. Merci beaucoup. Boyebi ye ndenge awuti kopesa batitre nyonso oyo azali. Sikoyo lelo tolingi todécouvrir vie ya couple na ye. Boyebi ye peut-être na misala wana nyonso atangi. Toye sikoyo epai ya mama. Mama, bonjour. Bonjour, bonjour. Madame Trésor de Bandal, okoki kose présenter? Ok, bonjour na baabonné nyonso, bonsoir na heure nyonso bolanda biso. Babone ya CPP. CPP, hein, epa madame Charlène. Voilà. Voilà, ngai madame Genèse Mayindu. Mwasi ya Papa Trésor, naza artiste comédienne. Donc, c'est ça. Mama Genèse, obotami wapi? Nabotami na Kinshasa. To kinoise vraiment, né à Kin. Né grandi à Kin. Ok, bongo Papa Trésor? Papa Trésor babotami na Kinshasa, né grandi. Ok, donc bakinois ya makila, bana Kin. Papa Trésor, baparent baza en vie? Oui, bapapa baza, baparent baza en vie. Papa na nga Faustin Kumbu, Faustin aza en vie. Mama na nga Pauline Malonda. Ndoya babebi mpe aza en vie. Oza combien na famille? Tobotama 6, totikala 4. Otikala 4. Collège na collège. Ya solo, Mama Genèse, ozalaki na ngambo, eh? Oza quantième ya famille? Aza mwana suka. Hey, surtout lisusu bana suka ezalaka likambo nde likambo. Mama Genèse, bongo oyo? Bon, ngai tobotami 8 na famille. Donc 4 filles, 4 garçons. Naza troisième ya famille. Oh, donc avant dernière? Non. Ah oui, ok. Donc, papa Gauthier Lushiku aza en vie, mbote esika aza. Maman Eugénie Vumbombume, je t'aime, mbote esika aza. Oza ekolo nini? Naza mongwanzi na moluba, donc papa moluba, mama mongwa moluba. Mongwa moluba mpenza. Bongo Papa Trésor aza ekolo nini? Papa Trésor aza 100% muyombe. Eh, twidi vava. Yombe. Twidi vava. Apparemment yo mpe ndi oza muyombe. Ah, bongo oyebi nde nini ke na muyombe? Vraiment, sikoyo wana ezalaki juste bato badécouvrir mpo tokosolola solola masolo ya love story kaka te, bato bayeba bobimeli na nzete te, bobimi quelque part, baorigine na bino ezali wana. Ezalaki juste mwa connaissance par rapport à baorigine na bino. Papa Trésor, betelanga na lisolo. Sikoyo tokoti sikoyo na oyo etali masolo na biso oyo toyeyi ya love story. Bokutana na Mama Genèse wapi? Nayebaki kaka question ekoya. Ezanga te. Émission love story, biloko wana surtout nayebaki ekoya. Bon, tokutanaka na tournage, ezalaka na tournage ya Fani Masudi. Nalandaka collègue nanga moko mpe réalisateur, Papa Koye Michel. Yango alobaka maître fois ke ngam nalingisa bino. Naye na tournage, esengaki moto aprier. Bon, bayebi nga lokwa na aza serviteur, basengai nga naprier. Naprier, esi tosisi, tovandi, mosala ebandi, tosala mosala ka nde ezalaka. Namoni mwa mwasi mwa azolekaka lekaka, azalaki vraiment social. Bato baza ebele, mais si tu as, oza na posa ya mai, so osengi mai, ye moto akendaka kozwa. So osengi sucré, ye moto fakende ozwelo sucré. Bon, akei ne wana azalaki nango. Eza mpo déjà akangaki yo déjà. Bon, nayebi te, atuna ye. Peut-être akrakaki yo mpe acible, amoni awa nakanga ngolo na ngai te, parce que bato surtout banda osenga eloko wana, omoni. Ozalaki yo moko te, oza kosenga, aza Ebele batechnicien tozalaki ebele, bango mpe baya basi bazalaki ebele wana na troupe na bango, parce que aza actrice ya Fani Masudi. Bazalaki ebele wana. Bango omoni bisika bénédiction na yo ezali kosanta, eloko moko ezalaka kati na ebele etindatinda oyo motu mosusu okoyebisa epesanga mai ya boyi, bayebi te ntango mosusu na nsima mai wana élévation na ye moko eza na kati wana. Bon, azalaki fille moko boye, soki osenga eloko ya telemi, ake kozwa, telemi. Mwa mwasi yango aza social boye. Naye kosenga ye, elakisanga tablette na yo. Azalaki na tablette yango, natali bafoto, omoni foto na motu boye mpe ezalaka différent. Natali bafoto na bi, oh. Oyo na oyo ekokani te. Oyo ye te, nalota ye na ndoto. Nasenga numéro ya telefone mpo tokomi osolo na telefone ti malembe malembe tokomi oyo tokomi lelo. Sikoyo Mama Genèse, relation na bino ebandaki ndenge nini, relation amoureuse? Vraiment, déjà nga nakoki kofungola déjà dès le début wana kutu ya yeba te. Naloba yango mpe, jour ya mariage namonaka ye na aseka, baleka ngai na aseka, aoleka, natali ye, naseki, nabi: "Oh, garçon bien, akoza mpe mobali na ngai." Naloba par hasard, sans koyeba ye. Oyebi ye te. Wana otanga na ISC, nakoma déjà na deuxième licence na 2014. Nayeba ye te. Monika babilo ezalaka kaka olobi na otiki, nakoti nanga prière, na continue yango na ye, omona ye na 2017. Ok, donc après 3 ans passés. Ouais. Na ye omona ye. Aomona moto mosusu otama na nzela, babeti masasa. C'est ça. Mais sinon mpona social, déjà socialement naza social. Eh. Donc eza yango inné. Non, non, non. C'est inné à moi, donc ezalaki mpo na ye te. Donc lui-même, il sait pourquoi ndenge akende nango, mais ngai nayebi ke namonaka ye bongo. C'est fait que a namoni ye lisusu, je me suis dit: Wow. Wow, nameki oréfléchir, ah, naloba eloko moko ya bongo te na ndenge. Sikoyo lere omonaka ye jour wana bozala na tournage, oreconnaîtraka ye ke ye wana garçon wana namona? Sikoyo oreconnaîtraka yango quand? Ere akoma olinga nga, eyoyanga après ere nake nde ezali lomo eye lokola vision. Oh, eza ye te. Ah, ok, tokende nano. Bonso eza ye te. Tomeki kaka nde bato Bakokanaka. Yo okoka ye nga. Encore biso bayombe. Yo okoka ye nga. Ebobebisa na ekolo yango. Non, nabebisi te, eza ke bango bakanisaka bongo. Bon, eza Donc nga alobi: bon, attaquons, on va voir ce que ça va donner. Et puis ça a donné ce qui a donné. Na ebandela relation nde bozobanda relation, début ezalaki ndenge nini? Oza omona ye ke ezopromettre, mpo motu mosusu ezala début ezopromettre, osentir mpenza moto oyo aye mpe pour ke tokende, mais mosusu ayeli yo peut-être, ah, aventurier moko. Bon, tolekisaka ata mokolo Nzambe aolinga. Début ezalaki ndenge nini? Non, bon, ye azalaki nano chez le parent. Yanga nayebaki ye, je me suis dit ezopromettre par rapport à nini, mpo déjà asala film moko ya Mayindu na Kinshasa, bato nyonso batala, babanga na yo. Omona ye aza caméraman, aza réalisateur. Je me suis dit déjà, la personne comme ça azoyekola caméra, aza mpe réalisateur, soki alobi abanda okoma bafilm, ebandora te te. De moi-même, je me suis dit ça, nabi ye aza moto aotika te, malgré non te stabilité eloko te, aza na eloko te. Bon, aza moto atika te, to continue par rapport à baidée ndenge tokende yango. Malgré tout oza komona aza informe. Et vide, donc pas d'avenir, tu vois rien, mais tu te dis que avenir eza. Au moins genre biloko, je vois rien devant moi, donc je me dis juste que avenir eza. Eh, c'était ça avec lui. Papa Trésor, soki otalaki lere otali mama Genèse, eloko nini esepelisaki epa na ye? Oyebi biso bayombe olingaka mingi couleur ya mwindu. Et en plus, bon, naza motu wana natamboli mwa mingi na ba nakoma na moment moko boye, nakoma koluka mwasi oyo na bana ye. Mpe à son âme, grande sœur na ngai, un jour ayebisa ngai abi tokolaka, tozokola, mais motu nyonso tokóma na age moko, akóma na mwa moko akoluka mwasi oyo bavane pour dire. Bon, ezalaki moment oyo ngai na banda evaya koluka, parce que maloba nene banda otikala nga trop naoki natali, ah, oyo oyo te, ah, oyo oyo te, ah, oyo. Lorsque namonaki ye, omoni so moto na spiritualité, okomona mpe bomoni kati na ye. Natali ye kaka, nabi te azala fidèle, aza fidèle mwa mwasi oyo. So navandisi ye, ekozala lobi na ngai ezala malamu. Mpe ka nde nalobaki bongo na spiritualité yango wana mpe eza na bomoi te. Relation na bino ediraki combien de temps mpo bokomisa yango epa baparent? Oyo elobaka ya bui, banomona so bamoni nga na fete, baoyebelanga 4 ans, 4 ans, bamoni nga na batournage 4 ans. Tosalaki 4 ans. Après 4 ans nde toyaki komona baparent po tosala oyo esengaki tosala. Na 4 ans wana, biso basi tozala papa e na oyeba bafamille te, pression ezalaki te to nini? Aya tiaki à l'aise to mwa pression ezalaki? Bon, omoni mwasi nyonso to soki akomi aza na mposa libala, yo otindi mpa baparent te. So akomi mpe na mposa libala, yo so ozopimine mpa baparent, osala to ayeba mpa baparent neti baparent na nga, ye ayeba ye bango avant. Oyo ayebi ngai na koyeba bango après 4 ans. Donc nalakisaki na facilité, parce que ye mo akomi ede na poso, omona alekaki déjà. Ah, boso aleki na okangeli porte nini. Ok, sikoyo papa Trésor, yebisa ngai, baninga oza na baninga, oza serviteur de Dieu na église, ezalaki facile baaccepte mama Genèse to ezalaki un peu compliqué, hésitation ezalaki? Te, ezalaki nango facile, ezalaki facile parce que un nanu nga nasambelaka na Mangembo, ye asambelaka na église mosusu. Ntango naomema déjà âme, nazoya na ye wana. Oye na âme de plus. Mposa ba âme, ntango jamais bokoboya ye, boko accepter, parce que église baboyaka moto, ezala aza mabe, ezala aza malamu. Na église nde moto achangeaka, na présence ya Nzambe nde moto akochange. Donc ezalaki facile mpo bato bayamba ye, bamona ye. Babandaki kaka kopesa baconseil oyo esengaki bapesa na baconseil na bango, nde yango toza lelo. Mama Jeunesse, côté no ezalaki facile baaccepte? C'était pas facile, hein. Baami down bandoloba déjà là, nazalaki déjà artiste, tobandoleka déjà ndenge esepelisa. Il y a des gens oyo badécourage nga, babi: "Ah, yo ozolinga olinga mobali ya Kinshasa, oyebi te poto eza Maden Kin. Made in informe vide oyo olingi olinga ye, bato ya poto baolinga wana mpenza, bato ya poto vraiment babanda kolinga, baolingo vraiment, ozoboya likolo. Qu'est-ce qui te dit que ya kobala? Qu'est-ce qui te dit que baprojet?" Ngai abi: "Makambo nyonso bino boloba etalinga te. Moi, de nature, quand je veux quelque chose, même si bolobi, bogangi, si je veux ça, c'est ça que je veux." Je me suis dit avec lui, nalobaka nga moko personnellement, nabi mwa mobali oyo tobalana na ye, malgré mbonge naomona ezoyaka o boye, eke boye, esali boye, je me suis dit na ye tobalana. Ye moko andima te, moko asala demande, ebanda esali ndenge nini, nakomi kuna ndenge nini. Sikoyo difficulté nini ya makasi oyo bokutana nango na badébut na bino, po mpenza ezalaki lokola obstacle, ezalaki lokola frein moko boye, moso otali, ah, nakende? Oui, toa bato ezalaka toujours na eloko, nul n'est parfait, hein? Relation moko te eza parfaite. Eza toujours na eloko moko boye oyo komotive yo okende droit au but, ezala mpe na eloko mosusu oyo ezofreine yo pour que okende te droit au but. Bon. Sikoyo difficulté nini bokutanaki nango? Azalaki na période ya kochoisir mwasi oyo akovanda na ye, mama bana na ye, tu vois. Période wana, tous les hommes, je peux dire ça, bakombinaka, ata balobi o te eloko te, bakombinaka. Ils cherchent qui entre eux. Donc tellement moi, je me suis imposée na ndenge na nga vraiment na s'imposaki koleka bango nyonso wana bayebi. Je me suis imposée na ndenge na nga, je me suis imposée, je fais de lui d'abord s'imposer na nga no na liboso. Je me suis dit: "Mon homme, tu dois quitter chez les parents." Tu vois, moni le faire kolala na clim, oluka te. Si. Ozwa conscience te, nakokende wapi? No nakangisi garantie te, nga bi okangisa. Ata na bibwa tokei. Okende ata soki olala epa Ata na camarade, Kasangulu. Ata okolala na salon ya moto, kende olala. C'est ce qu'il a fait, akoma olala na salon ya moto. C'est fait que par Nzambe asungi, akangi garantie. Ndako ya liboso azwa, nazala wana, ya mibale, ya misato, na ndenge tobala, nazala. Alongolanga na Royaume-Uni. Alongoli yo na Royaume-Uni, alo Alongoli abi Angleterre. Ki prince na yo, tika yango nano wana. Kuna yaka Kisasa. Kuna nazozwa mopepa malamu. Sikoyo papa Trésor, nini esalaki ke osengage, olobaki mwasi oyo nangi na bana ye? Ndenge mama Jeunesse abi, ya facile te mobali adécide directement ke mwasi oyo nangi nakomisa ye. Biso de fois tozala basi, tozala biso emporté par amour. Soki kaka olingi moto, olingi na yo, mais bino mutu nde travailla plus. Chez les hommes, c'est plus la tête. Sikoyo nini yango esalaki encore biso na bayombe lisusu te, okelinga moluba, eh! Sikoyo mais nyonso wana, nini esalaki yo motive yo ke mwasi o te, ngangi na bala ye? Nazalaki na posa ya kobala, nazali na posa parce que biso tobotami, totikalaka na mwana mwasi moko, tozalaka 5 garçons, totikali tozalaka 5 garçons na fille moko. Mobali moko akufi, totikali na mwasi moko na 4 garçons. Après mwasi na biso tozalaki na ye akufi. Ok, paix à son âme. Mibale ya des fois mama bandaki koloba bana basi baza te, lelo soki ye akoli, nani akosokola ye? Eloko wana banda koloba, odérange ngai. Nakomi esiko na posa nabala mpo nabota bana basi, mpo heure moko elongolaka ye biloko wana oyo azalaki na kati ya motema. Nakokaki kobala na 2 ans oyo tosalaki, 2 ans tosalaki na ye, mais nazwaki temps ya kozwa temps ya koyeba ye jeunesse. Eloko mona monaki kati na oyo epoursenga, oyo etindaki nga vraiment nabala, ezalaki fidélité. Na moment na biso, na monde na biso, eza mpasi mpo ozwa mwasi aza vraiment fidèle ke na surtout na monde na biso. Na critique te, aza fidèle, moi mwasi mo aza fidèle, aza malamu, omoni na vie ya mobulu te. Parce que nga nakoka vie ya mobulu te. Nga ya des fois oluki mwa mwasi moko boye, bovanda na ye 2 semaines, 3 semaines, omoni kaka vie mobulu, otiki. Mais nakutaki fidélité moko kati na ye na bino. Oyo aza mwasi ovandisa na ndako, parce que tolobaka maintes fois, luka mwasi ovandisa na ndako, eza mwasi oyo akolinga plus que nde yo ozolinga ye. Mais ye soki aza na bacritère wana, yango etindenga na bi te, aza mwasi akobala. Vraiment. Maman Genèse, félicitations. Oza mwasi akobala, omérité. Sikoyo l'heure papa ye kosala demande. Nini esalaki kondima? Bon, je m'attendais même pas. Ezalaki jour anniversaire nanga, nayaki epa na ye wana, azovanda na busu diano na ye. Ayebisi ngai nakende kotika epa mimeka benga bi oh yo ere okende kotika bafilms na yo, nakende kotika te. Lelo décide ke otika ote, tokeka kotika ngai kotika. Ok, c'est bon, nake mpe natiki ye. Ayobema nga na Gambela, tokomi place ya bijouterie. Ayebisi nga camarade ne moko aoninga senga, camarade ne aninga senga mwasi ne demande nameka soki bague toza misapi moko ekoka ngai. Yo timbela ye teke eza. Eloko te, nzoka ye asorganize na ndenge na ye. Nameki mpe ekoki yo, ekoki nga seke ekoka ye. Babengani mpe, nzoka e bazobengana bango, baosala surprise na ndako na nga sans le savoir. C'est fait mpe tokomi, namoni surprise, bato bazalaki nga kuna otuni lelo mpe na anniversaire nga ta gâteau na olia te, aoleka ankara. Nakuti bagrande sœur, nakuti bacamarade, nakuti bato ebele. Après eleka mpe na Devanda TV, demande yango. Après namoni ka oyo balesanga gâteau wana, nakangi miso, nafungola demande mbala. Donc je me suis dit: Seigneur, merci, parce que d'abord tokoloba na nyonso, Nzambe kaka nde base. Nakolobaki na makasi na nga parce que j'étais fidèle, non. Oh, parce que j'étais soumise, non. C'est juste parce que je sais ce que j'avais besoin et puis j'ai mis Nzambe na kati. Donc il faut savoir ce que tu veux, otika Nzambe au centre et puis c'était tout. Qualité ya papa Trésor eza nini? A comédien. Donc comédie na yo nde qualité na ye? A comédien, il arrive facilement ya kosekisa nga so nasiliki, mpo nga aza capricieuse. Malgré ye aza mwana suka, mais nga aza capricieuse koleka ye. Ye aza ni mwana suka na ye, mais nga aza capricieuse. À chaque fois so nasiliki, asalaka effort acréer lomo mpo kaka naseka, ata na boyo oseka ti akosekisa. Donc aza na qualité mosusu, akoka kokanga kanda oyo alala nango, non. Ah, vraiment mosala ya Nzambe. Bokodispute, fo bosilana nango. Atanga lobi nako akonyatu kaka ti osilana nango mwaka na bare, mais nanimbisi na ngai na qualité ne yango wana. Sikoyo défaut na ye eza nini? Défaut na ye, bon, Nzambe akoma brise ya bando osilika noki. Ouais, asilika noki, ndenge asilika noki, ndenge mpe ekitaka mpe mbala moko. Donc asilika noki, akokosala réaction moko ya mabe na minute mpe achange mpe face. Sikoyo l'heure aza kosilika noki wana, eza kosala yo ndenge? Bon, ngai bando osanga mal à l'aise. Ngai so asiliki noki mpe, ngai alobi azela, ngai nakokanga kanda. Ya olemba, ngai na continue. Ngai nakokanga kanda. Donc plus c'était en dehors du mariage, ouais, plus c'était ça. Moi je me suis dit kutu na mariage, c'est comme si akoli lisusu. En dehors, c'est comme ça, azalaki non jeune garçon azali. C'est pas comme papa. Donc on s'en foutre na tout, okokosa mpe fier no ye pasali fier na ye. Mais dans les mariages, c'est une autre personne nde bato baloba na libanda bacaractère mabe mpo namona koke na ndako. Yo sikoyo inverse. Nga soki esala le contraire. C'est une autre personne, il n'était pas doux quand je le connais. Na bando ofingi yango, yo ozanga tendresse. Mwana soda. Yo ozanga tendresse boye, ndenge kokola na kolinga bambala, trop de français, trop de logique. Sikoyo okutana na motu moko, ah, yo ntina change na change ndenge nini? Omona yango kaka. Nazomona yango compliqué, mwana ezipa. Donc tout ça. Moto asimesa na bamachine. Machine, tu te dis non, c'est comment, c'est compliqué, douceur moins. Je me suis dit non, tokende kaka. Allons seulement. Allons seulement, on sait pas, allons. Donc avec le temps à la maison, vraiment c'est un homme bien. Bien na ye lisusu esangani, c'est un homme qui sert le Seigneur. Il n'a pas des amis, son ami, c'est moi. So omoni aza na connaissance, mais il n'a pas des amis, son ami, c'est moi. S'il sort, il te dit là où il est. So il faut que vérifier, il est là. S'il rentre, il est chez lui. Si ce jour là abimi te, abimi te, aza na kutu. Le contraire, so ngai nalingi nabima, bandi ozonga te, rentre. Non, je suis seul, osamaka non, zonga, ozanga moko. Mais so abimi, nga azenga moko te, azonga te. Mais ye mobe zonga te, na change célibataire. Bon, na tozalaki libanda mingi, na bande kobenga so na ye oza, mais pour le moment, je suis à la maison. Je me suis dit, okende, ozonga. Ndako na yo. Ndako na nga. Base, c'est un homme de prière, c'est ce que j'adore chez lui. Donc même quand les choses deviennent très difficiles, yo emo foi ekiti, foi pende ekiti, mais ye aseki, il te dit aza na foi. Eh, nayebisa bato, un jour naopesa témoignage mwana Kevin, mais c'est pas pour le moment. Tokobeta. Ngai faut nazala. Jour opesa témoignage wana, ngai faut nazala. Tokozala, CPP TV ekokita. Bokokita. Donc ça sera vraiment nasi bajeune fille nyonso na ndambo wana bazonga ata na moi 10 babakisa mesu na nkolo. Donc c'est un homme. Je me suis dit, quand je grandissais, nalobaki nga na obala liboso ya bandeko na nga na obala, et puis faut nabala mobala asambelaka. Po personnellement, nga nakoka bastress te, baestomac, banini, babiloko esala bamitu, nakoka te. Même prière nasala, même prière Nzambe azosala, donc tozocontinue. Amen. Amen. En tout cas, esali ngai esengo makasi. Papa Trésor, qualité ya mwasi na yo eza nini? Qualité ya mwasi na ngai, ah, Jeunesse Lushiko. Qualité ya mwasi na ngai Jeunesse Lushiko, premièrement, Jeunesse oyo ezalaka na basi mosusu ke eza na mwasi mosusu alingaka apparaître na miso ya bato, ye mpe azala oyo esengi azala. Ya des fois omona ozalaki na mutu o kabelo 10 kabelo, 100 kabelo. Non, ye makambo wana azalaka te. Ya des fois nga nde kuna kotisaka yango: o mama, somba kabelo ko. Omona mokolo moko te atya mal à l'aise, nga faut nasala boye, nga faut nazongisa boye, ezalaka te. Mais yo moko nde siko mobali ozozongisa ye te, faut zwaka. Soki esengi, faut zwaka. Oza à l'aise, atiaka mobali à l'aise. Oza à l'aise, oza na problème te na ndako, okoyoki mpe jamais na sango ya mabe ezala oyo abimi, oyo bamonaki ye kuna, bazongisaki ye kuna. Ya des fois toza bato ta nde alobiki ye akokaka moto te, nga mpe nakokaka moto te. Mais mozoluka yo, mozoluka okota na kati, ozwa ye te na likambo ya mabe. Omona te, ozwi te te. Baqualité na ye vraiment yango wana. Mpe na ndako aza motu oyo bien sûr akoki kosala likambo moko boye, mais so olobi na ye, yoka silence, ayoki te. Après 2 jours, 3 jours, omona motu achange eloko wana asalaki na mabe, asali ya malamu. Mais eza na bato mosusu, omona so oyebisi ye bongo, lobi omona azongeli kaka likambo wana. Donc baqualité na ye vraiment yango wana. Mwasi moko doux, aza respect, ayebi korespecte mobali, ayebi kotia mobali vraiment na place na ye. Biso bamibali oyo toza bateti, tozalaki bateti boye, po totia mwasi na ndako, faut sentir vraiment ata 85, mais pas nde nazwa vraiment 89. Wow. Très bien. Est-ce que na couple na bino boza na modèle moko oyo bokoloba mpenza oyo couple modèle mpo na bino? Ah, baparent na biso kaka. Ah, peut-être mama Genèse alingi aloba moto mosusu ye peut-être. Nameka nani yango, mais oh, couple esalaki biso. Non, modèle moko boye otali: ah, nalingi couple na ngai ezala lokola ya mama Charlène na papa Kudi. Te, nga azalanga na modèle te. Nga alingi nde ngai nakóma modèle ya bacouple wana. Mais avant yo ozala modèle mpona bamosusu. Nazoluka nalanda bango, mais na ba oyo na bando oyebisa mobali na ngai na badouceur, nabi ah, ozala na badouceur lokola Toms wana nde babiloko wana eke modèle ya couple na ye nalanda. Non, mais badouceur wana nde na bando oyebisa ye et puis akoma. Toms, yo Nadege. Akoma Toms, yo akoma Nadege. Akoma Toms, akoma Nadege. Papa Trésor. Otuni badéfauts te, moni ya kote na kuna kwambaki. Mais loba te. Non, nasisi te. Alingi otuna mbala. Bon, tokei, yebiselanga badéfauts ya mama Genèse eza nini, à part kanda? Anga sepela mo batuni badéfauts te, basote page wana. Tozongi. Bon, badéfauts na ye ekomi mpe kochanger, parce que na ebandeli ezalaki okopekisa eloko, oyebisi ye okopekisa eloko, oyebisi eke eloko wana komi kosala yango te, mais asali yango. Eloko wana komi kobenga te, mais abengi. Eloko wana tikaka eleka, mais aleki. Nayo comprendre bana mama, moni bana mama nyonso: "Mama, je vais ça prend." Aonga mema so awa na ndako na biso te. Ah, fokola so okoli te, ozwa moto, omema malemi, mona motu, ah, ti fo azwaki lion, fo ekota. Ah, amoni ezali ekota bi e ezalaka nde boye. Ouais, il faut la changer. Badéfauts na yango wana vraiment ezalaki opekisa likambo, alingi koyoka te. Ye alinga sa soki akomi na kanda, parce que ye soki akomi na kanda, libaka asalaka likambo yango mbala moko. Mais ozomona likambo, soki asali yango, ekosila, mais etika badégâts. Yo omonaka eza mabe, parce que nga nasilikaka, après nakiti na nga. Ye soki so asiliki, mboka fo ezika. Zamba mobimba. Zamba fo ezika. Donc badéfauts na ye vraiment yango wana. Papa Trésor, soki lelo bayebi so définir amour na trois mots, ekozala nini? Définir amour na trois mots, mama Jeunesse, banda na. Mama Jeunesse, bapesi yo mpasi. Soki définir amour na trois mots kaka. Eh. Ça expliquer long, hein? Nga mpona nga, amour eza nano fidélité. Wana oyebi réponse na nga. Eza problème te, tozaka moto moko. C'est ça, hein? Nga aloba patience. Voilà. Ah, moyibi. Patience et puis savoir vivre ensemble. Esuka kaka savoir vivre ensemble. So oyebi déjà vivre na moto. Papa Trésor, ye nde bokutanaki ya misato, yo obakisa nini? Koyeba Nzambe. Koyeba Nzambe, ok. Est ce que boza na activité moko bosalaka en commun, bino mibale? Ouais. Ça se passe comment? Nde oza boye, kuta opesi biso retard. Soki ozalaki te, me yango okuta kaye awa, tosala scénario mpo lobi naa na film. Lobi naa na tournage. Okuta tosala scénario awa, tozodébattre te, tableau fo ezala boye, tableau fo ezala boye, toyebidaki so osisi. Donc bosala yango ensemble? Ensemble. Ntango bozala concentré na mosala wana, botiaka bon na réalisateur, nga naza scénariste, nga naza boye, ça se passe comment? Non, on mélange tout. Mposo tolobi totia basériosité mpe mingi, baidée eya te. Faut mélanger tout ensemble. Des fois ya moko nakokoma nayebisa eza na mati makolo, parfois idée eya na mati makolo, emo nayebisa te ezela non, pesa non bis, idée ezoya te. C'est ça. Apesi bis emo mpe tokati, tobandi non pesa babis ya, après tozongeli kaye. Ye makambo ndako moyo. Tozongeli kaye, tu vois, ça se passe comme ça. Deux fois aussi bovandi mpe 20 tableau, bokomi bobouge mpe te, bosali mpe eloko te boye, mais oyo etikali mpe bosalisa mpe bamakambo mosusu mpo baidée eya. Mposo bobi bozalaka concentré na mosala, des fois c'est très difficile, omona mpe eya te. Nga nakobakisa, moni mosala eza base. Nga nakola, nayekola théâtre epai ya Suza de Monica. Na moment oyo ya mosala, nga asala baje te. Nga moma mosala oyo, ye aye na sentiment mo otetelanga moto. Kota kotiela bato nde okoma balobi casting te. Alobi mosala nyonso, alobi mosala en général. Loba casting. Place nga na otia moto asalelanga mosala bien. Soki ongo omemelanga na basentiment wana, tomati okiti, esimba te. Nga naka soki mosala oyo esengi yango, tosala. Oyo esengi te, tosala te, parce que na mosala moso olandi sentiment, okozwa oyo oza na posa te. Naboyi te, oyo te, natia ya o te, kotia o te. Te, natie décor, natia décor te, te place oyo décor aopesanga un plus. Donc nalingaka sentiment te na mosala vraiment. Chanson préférée ya madame na yo eza nini? Chanson préférée ya madame na ngai? Soki ozwi te nyonso ero bazela bayembango. Je suis reconnaissant. Soki ozali. Oh, yo micro namoni olingi yango te, eya lozoka alinga. Je suis reconnaissant mpona bolamu na yo, Nzambe alinga ngai yambo nalinga ye. Banda kota vie na nga, tout est transformé. Désormais, j'appartiens à Jésus. Voilà. Bongo papa Trésor alingaka nini? Ayebi donc koyemba, donc amélange banzembo. Alingi biso olobi tawa commentaire ekoya oyako baoyemba. Ero bayemba nini? Ero ozalaki na mokili. Mokili te, tozoloba makambo ya lelo. Te, na bonzambe nayebi nzembo te. Oh, Jehova. Ah, otyai na nana lumière. Papa Trésor alingaka Jehova. Madame, boza na bana? Mwana moko mwasi. Kombo ne nani? Franel Malonda. Franel Malonda. Wana nièce na ngai. Est ce que bozwa temps ya Ofranel wana? Ezalaki nkombo eutaki epa papa, epa mama? Papa, offrande de l'Éternel. Omoni grande sœur akei, ozwi so grande sœur. Seke eza offrande moko, fo tozongisango mpa Nzambe. Yango topesaki Ofranel. Sikoyo baleki ya Ofranel, boza na bakombo boprépara déjà ensemble ke soki après Ofranel? Ekozanga te, biso toya bata Bible. Bosala yango ensemble to bosala yango d'une manière individuelle? Kosala ensemble vraiment wana te. Ya des fois Nzambe moto apesaka bana. Yo kolobaki napesi mwana nkombo Mayindo, mais na prière boye Nzambe apesi eko mosusu. Tala, namona motu mosusu na prophétie akoli, akomi plus de 30 ans, mais baprophétise, bayebisi: omoni nkombo oyo bapesa yo na vie eza nkombo oyo Nzambe abengelaka yo te. Nkombo na yo, par exemple, bapesa yo Mampasi, mais Nzambe abengelaka yo Frank. Alors bongola nkombo wana, tia nkombo ya Frank. Ka nde ntango alongoli kaka nkombo na ye wana, atie nkombo ya Frank, vie na ye change. Donc motu mosusu okopesa nkombo, yo opesi ndoi moko bombe, on ne sait jamais na nsima nango balia nini ezali na biso opesaka nkombo na spiritualité. Donc lorsque Nzambe aopesa nkombo, c'est ayebi kati nango soki eza nini. Donc c'est ça vraiment. Et arrivé bino déjà bokende bavacances ensemble? Bavacances tozalaki na Matadi. Boma. Boma. Omemi eka na Matadi mpo ani bokoka kokende ata Kasai te, boke Équateur te? Ekela mpe mboka na bino mosusu wana na kati, nakoma na Lemba. Mikolo. Lemba, tozalaki mpe na Lemba. Lemba kuna mpenza na kati bayombe mpenza. Oyetala baancêtre, bakoko ya Ofranel. Wana ezalaki avant mariage to après? Alingi cette fois-ci tokende tota après place reine Angleterre azalaki. Déjà kufi. Te, place azalaki te. Mama Jeunesse, basouvenir nini yango bozopartage ensemble bino mibale, ki oyo soki okanisi yango, ah, moment oyo? Eza ebele. Tangela biso kaka ata deux ou trois. Ebele makasi. No banda wapi, papa? Banda na mponga. Te, yo bozongiseli nga. Bozaka bino, bozaka moko ti. Banda no eza ebele. Oh, basouvenir eza ebele. Yokanga o. Souvenir. Eleki ebele. Naluka ata moko. Nzambe, eleki ebele, eleki ebele. Ata moko oyo emarka. Oui, basouvenir eza ebele. Oyo marka, oyo nakoloba moko, jour ya mariage. Bato baganga abi alinganga koleka bapara na ye. Sala egangi, Aida atali papa, atali papa ba jeunesse, atali babi papa, limbisa, limbisa. Te, bato bazoki wana ndenge ya mabe, mais moi je dirais que eza ndenge ya mabe te. Quand je grandissais. Mon père abandi oloba ngo à chaque fois: il faut aimer vos maris plus que moi, il faut aimer vos maris plus que votre mère. Il disait ça à chaque fois. Ah, mokoso. Yango oyebisa ezela. Zela nazongiselo yango makambo oyebisanga na bomwana po comprendre ke soki yo ogangi kuna mpasi, ye agangi mpasi, na koya te epa na yo, na koya epa na ye. Nga mpe nazongiseli ye. Obibo. J'aime mon mari plus que mon père et ma mère. Donc ça les a pas choqués. Bato mosusu bazalaki choqué na baTV, mais moi, mon père na ngai batikaka kozala choqué na likambo wana ata moke te. Ok, donc bazalaki déjà au courant nango. Bayebi déjà makambo ndenge elekaka. Donc moyen bazala choqué eza te mpona bango, bamonaki yango bien. Po mama ya biso nao, normalement, si elle appelle et que Mayindo aza na ndako te, oyebi asala nini? Abengi mpe: tu as laissé ma fille seule, hein? Oh. Il faut rentrer à la maison, hein? Donc parce que déjà naloba na bango, déjà napesa bango réponse na bango. Bayebi ke awa nord etu biso toza so na ntango opesa babolingo ebele te, nyonso eza epa na yo. Si elle appelle, elle trouve que vous êtes ensemble, ça qui est bien. Ah, donc c'est ça. Ok, par rapport à ba nalingi otala nano papa Trésor, tala ye nano bien, tala ye nano bien. Tobanda na mama Genèse, après tokende na papa Trésor. Mama Genèse, boleki baoyo le bar avant, pendant le mariage, oyo bino moko boyebi, na oyo toyoki, na oyo toyoki te. Lelo promesse nini okoki opesa lisusu na mobali na yo par rapport à mikolo Nzambe atikeli bino na se na moyo? Soki okoki kopromettre ye lelo, eloko ekozala nini? Bon, si je vais encore repromettre, c'est juste rester fidèle, rester ta femme. Olingi fidélité mingi. Voilà. C'est que mwana mibale, il faut opesa ye fidélise. Rester ta papa femme. Papa Trésor, otala ye te. Natalaki. Il faut mpenza ewuta mpenza. Tu sais que je t'aime plus que tout. Tozongi jour yango. Tu sais que tu es ma force. Tendedede, nga mpe nabakisi. Nalembaka nasapuya epa na yo, je vais continuer toujours à le faire. Tingan. Je n'ai pas des amis, c'est toi mon ami. Et je t'aime plus que tout. My God. Parce que mon père et ma Plus que mon père et ma mère. Vraiment. C'est tout, hein? Oui, c'est Ok, pour le moment, hein? Eh, ok. Tozoki kaka wana te. Te, te, toke sikoyo pa papa Trésor. Papa Trésor, tala ye bien. Ti azoloba yango mpenza. Cameraman ya CPP TV Trésor Ndinga azocapte baimage siko. Omona ngai. Eh. Jeunesse Lushiku. Mon amour. La préférée des grands T. Oyo nakoloba, zalaka oyo ozali. Ya mibale, Nzambe nde aleki nyonso. Ya misato, otikala grave na motema na ngai, otikala kolongwa te. Eyo nazo matoi ezopasa. Biso tolingaka koyoka, mwasi alingaka koyoka, alemba koyoka te. Je t'aime, na olingi mpe na continue kaka kolinga yo. Nzambe nde kaka aza nyonso. I love you. Voilà, eyokani. Voilà, c'est ça que j'aime, moi, c'est ça que j'aime. Papa Trésor, objectif nini yango bozo préparer na avenir na bino ya mikolo ezoya? Boza na baobjectif nini ya couple na bino? Oyo eza ya makasi, toservi Nzambe na baniveau aza na mposa toservi ye. Totambola ni gauche, totambola ni droite, tozala baprophète, tozala baserviteur ya Ancien Testament te. Tobandaki malamu, tosuki mabe. Biso toza Nouvelle Alliance. Jésus Christ abandaki malamu, asuki malamu. Yango wana kaka. Ok. Papa Trésor, nini esalaka ke couple dure? Oyo esalaka ke couple dure, kala banda oloba o te mwasi fo azala boye te, non, yaka koyeba Nzambe, parce que baproblème nyonso to ozwango na vie, so ozongi kaka na trône na Nzambe, aopesa eyano na yo, aopesa yo solution. Bokobanda bodiscute, ya des fois boswani, bomati, mais komi na mwa niveau ya boswanela oyo. Faut toyebela yango, tozonga, tobana na koadorer Nzambe. Obandi koadorer Nzambe, mais to bosisi, omoni nde bafardeau wana ebimi. Donc parrain ya malamu ya couple ezaka Nzambe. So oyebi Nzambe, couple wana evanda 100 ans, evanda 30 ans, evanda 40 ans. Ok. Merci beaucoup. Koyeba Nzambe, yo oyo oyebi nao Nzambe te, ozovivre badifficulté na couple na yo. Papa Trésor apesi biso toli ya malamu. Soki olingi ke couple na yo edure, ovivre malgré bazone de turbulence, malgré nyonso ekoki kokóma, ovivre kimia, ovivre lokola papa Trésor na mama Genèse, bokaba couple na bino na maboko na Nzambe. Bozala toujours confiant epai ya Nzambe. Nzambe nde moto akozala fondement oyo ekosimba couple na bino. Mama Genèse, lelo oza na ndako ya libala, oza mariée. Conseil nini okoki kopesa na biso bandeko basi nano tobali te, baoyo tozoluka lobi lobi tozala na ndako ya libala, et puis deuxièmement na baoyo bazoleka bazone de turbulence na bacouple na bango? Conseil nini okoki kopesa na bato? Ok, merci. Bato non babali te, il faut déjà se considérer marié. Je sais, moi, avant de me marier, je se considérais qui déjà marié. C'est-à-dire quoi? Je me suis dit, une femme mariée aza na bacamarade ebele te. Camarade na liboso eza mobali na ye, camarade na mpe suka mobali na ye. Azalaka moconfiant te. Oyo na ami ya confiance mwana alobelaki makambo na ngai, ye nde asunganga. Non, parce que ami ya confiance wana akotelaka yo. Parfois okotela mobali te, okotelaka yo mpo yo oza camarade. Mais si tu es ami à ton copain, oyebi ndenge osolola, oyebi Nzambe. C'est ce que moi je fais, dialogue. So namoni dialogue esimbi te, na bando osala deux fois. Moi, on va te mélanger, na bando osala deux fois 3 jours à sec, nabondela mpona libala. Ata bato baloba babondela mpona libala te, bakosi. Nga bando obondela mpona libala, nabondela Nzambe oriente nga. Ata balobaki Nzambe aboya na ye makambo ya libala, akota esu te, parce que Adam na Eve babebisaka, balobaka mwasi oyo moto opesanga te. Wana ya bato oyo baza baproblème. Oyebisi mpenza Nzambe oriente nga, je vais pas commettre de bêtises. Mais après Adam, Nzambe asala toujours. Voilà, donc aorienta Abraham mpo lere alukeli, bakeli olukela Isaac mwasi. Voilà, bapesi na ndenge détail makambo eleka, je vois tout ça. Donc soki déjà otie Nzambe na base, ata mbonge mbonge ekoya, turbulence na couple eya, ezanga te, koswana eya, ezanga te. Mais base ya liboso, so otie Nzambe, obakisi na dialogue, po eza bato mosusu, soki mobali amati, ye mpe amati, nga mpe azalaka bon, so amati, nga mpe tomata biso nyonso. Mais c'est pas ça. Akozalaka mati, ekozala mpe mwasi amati, yo mpe mobali okiti. Ça arrive chez mon mari. Deux fois na mati, bomari akiti, atali yo kama avandi nia, ozela osilisa, osisi koloba no, alali na epongi. Après un mois, kozwa oyebi so omoni place wana omataki, oyebi mambo osala, bakenda boye. Parce que les hommes pensent que c'est seulement chez la femme qui doit faire ça. Non, même chez toi, un homme, osenti que madame amati mpe otiki ye, ekopesa baleçon mosusu ya vie koleka kutu oyo olingi okobanda oganga, olingi oloba n'importe quoi. Nga mobali nanga comprendre nga baloba, soki obandi olobaloba, na olanda na ngai yo te. Mais le fait kaka que ovandi, olobi no malembe, ata nabeti kaka, napesi yo baraison, yeba ke nde elobi ye moko, ata 2 jours, ata 2 jours, 3 jours, na opesi yo kaka raison wana. Le mariage, c'est le plus beau cadeau que Nzambe asala na biso. C'est le plus beau cadeau. Bakosa bino te olesbienne, opédé, eloko eza te, eloko eza te. Mariage entre homme et femme, c'est le plus beau cadeau. Marie-toi bien. Kolinga te mpo ba jeune femme kolo tobala na mariage de rêve. De rêve, bino nyonso de rêve wana. Esuka mpe kaka na rêve. Oya na ndako. Obio mariage de rêve, mais esuka mpe. Esuka kaka na rêve. Obimisi yango boye, na suka ezongi so na ezongi kaka lisusu. Bayeba yo osalaki grave. Je me suis dit, ezalaka bongo te. On s'est marié parce qu'on est amoureux, on s'est marié parce qu'on s'est dit non, maintenant c'est le temps tokende to, allons seulement. Tu vois, mariage ezala bongo, allons seulement, ne réfléchissons pas. So ekomi ya koréfléchir boye boye, ce n'est plus un mariage. Donc moi, je fais le mariage comme ça. Et puis les filles. Eloko na oyebisa bana basi, omoni heure mibali bayaka ebele kolinga biso, eza heure ana profite obala, mpo heure bakenda na bango bake, mpo bato bakanisaka ata akenda bango na aza kaka te. Heure bakendaka na bake mpenza. Otikali yolela. Otikali mpe yolela. Ya beaucoup qui regrette aujourd'hui. Nga mibali bayaka ebele, nakima, natika, mais heure bamoni que non, nga mpenza, heure ye azosenga nga bala nga, bato mibali baya ebele oyo ya poto kuna, naobala wawe, naobala na bango nyonso wana bakenda, ata motu moko te, mpo nyonso mpo embrouiller. Le diable n'aime pas le mariage, c'est quelque chose que le diable n'accepte jamais, parce que balobi na moko boke malembe, mais avec deux personnes vous allez plus vite. Ayebi que deux personnes, quand vous êtes à deux là, bokemba. Moi, je n'ai pas commencé comme ça avec mon mari, informe et vide. Aujourd'hui, soki mpe alobi alinga mwasi mosusu, mwasi awa nzema, ma oyeba te informe et vide esika ewuta, parce que je l'ai accepté comme ça, comme il est, caméraman, formateur, rien, informe et vide. Aujourd'hui epesi tozokoba. Epesi wow, epesi couple. Papa Trésor, yo oza déjà molobeli, déjà vous éduquez du côté homme. Conseil nini okopesa na bandeko mibali baoyo bazoluka bas'engage na lien ya mariage, to bamibali oyo bazovivre bacouple na bango eza na bazone de turbulence? Conseil nini okokopesa na bacouple wana? Conseil nakopesa na bandeko na ngai ya mibali, koyeba Nzambe eleki nyonso. Des fois amoni baquestion nyonso otuna ngai, suka na ngai ezalaka Nzambe. Baproblème nyonso to ozwa na vie, solution ezalaka Nzambe. Okobanda Bible ebandeli ti suka, bato tu bazwa baproblème na Bible, o ane o nini, solution na bango ezalaka Nzambe. Donc Nzambe aolakisa biso ke mokili oyo eza ya ye. Si tu as un problème, faut ozongaka pa na ye. Ngai nakolo pango ti, mais soki mai ezotanga, mais faut yaka pa na ngai ti oyebisanga kolo. Mais soki osali, oye koyebisanga ke osalaki, nakoboya na ngai mpe ti, mais faut ya forme ka oyebisanga ke papa, nasalaki, nalingi nasala ta place mai ezotanga. Ngai nde nayebi biso te, sala osala. Mokili oyo eza ya Nzambe. Peu importe problème na mabala, Nzambe moto apesa asala libala. Alors faut tozongaka pa na ye. Eloko moko te elekela Nzambe. Avant problème eye na libala, boswana, bokóma na niveau ke tokende na divorce, tokende na nini, Nzambe ayebaki déjà. Donc Nzambe acapable mpe ya kopesa solution na kati wana, na kati ya mariage. Soki boyebi Nzambe, bomona bamakambo nyonso te mike mike ekosila. Ya des fois nakutana na bandeko mosusu ya mibali, mona asali vie trop boye, bandaki na ye vie, ye abandi oseka: yo bali avant, yo ozongisaki boye, yo komi boye, bino bato ya boye, bino bato mbe. Lelo akoma avanda: yaya, nga apesako raison nde naabona komona te nakomi na retard, namona te nakozwa nani, nakotini mpo natia na ndako, ezotrouble ngai. Mais so otali mpe botambusa, yebi Nzambe te, boyebiseke mesi eyaka, landa nzela Nzambe, luka Nzambe. 2 mois, 3 mois, ozwa mwa mwasi oyo ozoluka, ovandisi na ndako. Donc base ya bango, conseil ngai nakopesa bango, nakoyebisa bango te ke mwasi ezala fidèle, mobali ezala boye. Nzambe achangeaka même moto aza fidèle te. Omona motu ya mabe, mais Nzambe achange ava. Tomona ti o azalaka tiele, azalaka boye, bavandi na ndako na libala. Oyo azalaka motu pasi, bayokama mono ya motu pasi, avandi na ndako ya libala. Mais motu azalaki kimia, akovanda na ndako ya libala te, parce que Nzambe asali grâce yango avanda na ndako ya libala wana. Donc so oluki Nzambe na ndako na libala, omona kimia ekota mpe ekota, parce que bisika Nzambe akotaka mpe ezalaka kaka wana, erataka te. Problème tout eza na problème moko te yo ekodérange Nzambe. Problème tout okozwa, peu importe problème, so ozoi kaka na trop na Nzambe, otémoigner. Conseil na opesa bango yango wana. Merci beaucoup. Tokomi na suka émission na biso. Mama Genèse, biso nde tozala na baproblème mingi. Eza oza ndenge oza wana, oza belle sœur na belle famille na yo. Yo mpe oza belle sœur soki oza na bandeko ya mibali, oza mpe belle sœur ya bandeko comment ya basi ya bandeko no ya mibali. Mais eloko, conseil nini okopesa na biso basi? Toyebaka eloko wana souvent te. Ozomona ngai mwasi ya grand frère na ngai, naonyokola ye oyo, nayebi te ke ngai mpe naza belle sœur côté moko. Sikoyo le deux à la fois, et puis babelle sœur mosusu atali bon, lokola toyebi de nature. Babelle sœur bazalaka mamoko compliqué. Nga pele bafille ebele mpe bakóma na caractère wana. Naokende nakebala mobali na nga, bino famille na bino, famille ya mobali na nga etali bino te. Ngai libala na nga, mobali na nga, soki na oforme foyer na nga na bana na nga, Nzambe apesa nga, point barre. Conseil nini okoki kopesa na niveau wana? Nga d'abord naloba, nazalaka mama, naza mama. Donc o belle sœur oni nga petit frère nanga, aloba yango yo, ata bato baningani kuna, yo oyaka kopesa conseil. Toloba te, ngabi te. Moni conseil ya solo kolo, bozonga kuna, bino mo bosisama, mpo nakoki oya mpe natie commentaire mabe, après naga nini? Nakota na te. Je sais comment gérer belle famille, ma famille et puis mon nom. Je sais que tant il faut nake pas belle-mère, tant il faut nake pas maman, tant il faut nasala boye. Je vais pas nga loba bato faut belle famille, bien sûr faut omesana bango, mais faut pas trop trop omesani, mais trop te. Pourquoi? Pour éviter le respect. Alobaki, asalaki. Non, je m'habitue avec vous, mais pas trop. Je suis chez moi. Ma famille aussi, je m'habitue avec vous, mais pas trop. Et ma famille et ma belle famille, bino nyonso bolongwe na trop. Trop ekomi ka trop ekomi ya mobali. Bino bokomi pas trop na famille na ngai, na famille ya mobali, bino bokomi na bino ba pas trop, mais trop etikali na libala. Omonaki respect ekota. Et puis na mobali na ngai mpe ezalaka bongo. Belle famille, tobengana, toseka, mais koyaka trop aza nango te. Pas trop, bomesani bongo, respect ekotaka. Ezala te que manquement, le fait kovanda, bato nde bavandaka, nde basekaka. Heure moko respect erataka nango mpe heure moko, mais mpo respect erate te, tomesani trop mais pas trop, et tomesani pas trop mais trop, totiki yango epa mobali. Moi je dirais ça. Nakenda couple moko boye koswana, nake babeyi ngai, nake siko na vante, bamoni nga siko mwasi azoprépare minduki ya kobeta oyo mobali nasalaki, mobali mpe azoprépare, azobouge, baozelaka nayesa bango après oyo aloba, aloba kokomaka, nakomi alleluya, amen, bango bazongisi amen. Bon, toyembi, tosambeli, tosambeli, tosisi amen, amen. Nga akei, tokutana après 3 jours mpona oya oyoka bino boloba. Après 3 jours nakende, baobamba na bacoussin. Moni Jésus Christ aleki na nyonso. C'est ça. En tout cas, si il y a résumé par rapport ya émission ya pokwa lelo, eza que fondement ya bolingo eza Yesu Masiya. Si vous voulez établir la troisième personne na couple na bino mpo eréussir, eza Yesu Masiya. Awa couple ya papa na biso Trésor balakisi biso ke Yesu nde fin. Tala bango moko nde baza esengo. Nayebi te soki nga kaka na remarque yango. Couple moko formidable, tu sens que c'est vrai ce qu'ils disent. Baza vrai, baza à l'aise. Oyo ezobima, bosentir ke ezowuta na kati na bango, eza te kaka pour la formalité bato bamona. En tout cas, je vous dis merci. Je ne sais pas si vous pouvez dire un mot par rapport à notre émission Love Story. Non, un mot eza moke. Sans mots. Ok, tobanda na maman, après papa ko. Merci à Madame Charlène qui a pensé à nous. Donc merci à elle. Émission sans polémique. Bato bakanisaka émission mpo etalema, faut polémique ezala, oyo alobaki, asalaki, non. O matanga papa Gweli kutu bazongisi boye. Te, sans polémique, on parle de l'amour. Je t'encourage, Béni, continue comme ça. Eza bémission bien. Baémission lelo mpenza oyo motu nyonso, na papa, na mama, na bana baolanda, bazwi temps, bazwi, babendi, batire baconseil na baémission. C'est comme ça que ça se passe. Eza te kaka ke afingaki, alakisi nini, boye boye, non. Na ndenge mpe monde tozokende, sukasuka bato baotikala bango bapolémique, ekóma mpenza kosériosité na makambo nyonso. C'est déjà encourageant. Merci beaucoup. Donc félicitations aussi, parce que les questions, c'était vraiment te préparer ma question te nde ezalaka avant émission préparer, et puis totuna question, mais non, c'était, ça sort comme ça, ndeti kaka nde tosala improvisation, hein? Action, ojoue boye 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 boye, c'est tout. Epeso baparole te, ebimisi nyonso. C'est ce qu'on a fait. Merci à vous. Merci. Merci, c'était wow. Merci beaucoup. Papa Trésor. Na part nanga, premièrement, émission mo wow ezo portele bato un plus na bandako, na bafoyer, parce que ezaka émission moko te ke ye asalaki boye, ye kuna azongisaki boye, de bandali kuna bakangaki ye boye, bazongisaki boye. Baémission wana eportelaka bato ba un plus te, mais émission, moto avai na ndako, aza marié, azwi un plus na ye, eteyi ye, aluki Nzambe mpe. Donc nanga nako baémission moko naoloba eza ko église. Donc eza ko église. Donc continue kaka boye, bocontinue kaka boye. Na osenga na chaîne, bokotya bozoba te, oyo polémique ozo, non, bocontinue kaka boye. Na bwakeli bino vraiment bafleurs, ekende liboso. Nayebi ke après une année, après 2 ans, baémission makelele esila, bato bakokoma nde oluka baémission boye, parce que moto avanda, nalembi bango mpe, bango kaka kisasa kaka boye. Donc moto akokoma nde maki te, te, émission malamu ozalaki. Baoyo baosala ba 100K, ba 200K mpona baémission makelele, lobi bakokita na ba 1K. Baémission ya kimia nde yango nde ekóma na ba 200K, na ba 300K. Alors monde ekochange. Donc mpona bino nde bayoutube ya bato ebele ekochange, baémission ya bato ebele ekochange. Alors kotengama te, zala kaka na position wana, continue kaka na position wana. Asengi Nzambe apambola bino, afungolela bino baporte, bavie oyo bomonaka pa bato. Nzambe oyo tosambelaka acapable ya kopesa loko, aza capable ya kopesa, amemela biso na chaîne na biso. Amen. Apesa biso bavie moko oyo biso mo tovanda, tolobi te Nzambe azali. Donc Nzambe alakisa grandeur ne na kati ya site oyo. Vraiment na déclaré na site oyo prospérité, na site oyo na déclaré bénédiction, na déclaré succès, élévation, baporte efungama na site oyo, bapartenaire bauta monde entier baya kotia ba implice na site oyo. Maloba oyo etikala sele tikino mokolo eza mokolo ya te. Amen. Merci beaucoup. Merci à couple Trésor de Bandel. En tout cas, que Dieu vous bénisse aussi. Tokozonga lisusu poter osala Love Story avec le couple le Trésor, deuxième partie. Osala biso lisusu bien. Deuxième saison. Vraiment. Merci na maman Charlène, merci na papa na biso Kundilele, merci na yo oyo omesana kolanda biso na Love Story. Yo oyo nano obanda osabona te, olanda biso kaka lelo, cliquez place wana eza rouge wana bakomi s'abonner. Abonnez-vous. Merci na motema ya Trésor Ndinga bisika azali. Napesi ye bagros bisous ebele. Merci, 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 merci na bafan na biso nyonso. Pour aujourd'hui, en tout cas, nous vous disons au revoir et on se retrouve très prochainement. Bye. Au revoir. CPP TV officiel.